ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Totiki justice ya Nzambe esala. Alors la justice ya Nzambe nde réplique na biso. Po Nzambe alobi celui qui détruit mon temple, je le détruis. Alobi à moi la vengeance, à moi la rétribution. Gardez le silence, l'Éternel combattra pour vous. Alors bato nyonso bakozaki ba acte wana ya vandalisme, bato nyonso bakozaki ba acte wana ya pillage, ya casse, bakoti na cycle ya malédiction à vie de génération en génération parce qu'on ne se moque pas de Dieu. En général mpe aza près ya kolimbisa soki baye basalaki maye basali wana mpona kobebisa etonga na Nzambe, alimbisa bango. Oyebi, le pardon est obligatoire, mais bakordaka pardon na moto ami repentir mpe aporte bafruit digne ya repentance. Toza na degré mosusu ya pardon oza koakorde bato oyo omoni gloire na Nzambe. Lokola tomoni disciple Etienne baza koboma ye, atali boye amoni Nkolo na gloire ya Nzambe, alobi mpe pardonne leur parce que bayebi te eloko oyo bazosala. Yango balobaka moto azomona gloire ya Nzambe alimbisa. Ya mibale, tozali na oyo Nkolo Yesu ye moko alobaki, Tata limbisa bango mpo bayebi bazosala te, mpo ezalaki mission na ye akufa asekwa mpo bango bazwa nini. Voilà eloko nalobi, c'est-à-dire soki mutu asengi pardon, nga pardon eke ami repentir, na koaccorde yango parce que nazali chrétien né de nouveau, disciple ya Jésus Christ. Mais Malonda Ngimbi Ronsard aza catholique, mais wana azalaki na compte oyo ya société civile, je crois fallait koparrainer nde sikoyo bakimbangiste. Révérend Elebe atie mosapi, alobi biso tokozala nini, tokoparrainer. Ezalaki likambo ya parrainage, ezalaki te eza membre na bango, ezalaki le principe. Sikoyo ntango basilisi, alors cardinal asengi et deuxième moto mpe alobi ete bakoparrainer ye, ezalaki Église indépendante, hein, de Congo, ce qui veut dire que deux azwi deux parrains. Deux parrains. Président na biso, c'est-à-dire oyo aprésidaki réunion, cardinal Fridolin Ambongo, na vice-président na ye, professeur André Okundo, basali au nom ya baconfession religieuse, balobi ke totikaki kozwa compromis te. Oki makambo nde ezali. Non, en tout cas vote esalemaki wana, tomonaki yango correct te. Mais au lieu basuka wana te, bacontinue, balobi ke non, esalemaki le rumeur ezolakisa etake corruption esali nini, esalemaki. Nani atiaki corrompre biso? Ndenge oyo biso tozoloba ke toakize bango ke bazali baauteur intellectuel, parce que na phrase wana balobaki yango nde epesi population nini? Kanda. Population elobi ya kobuka yango. Nde nalobi ke bato bazali baauteur intellectuel ezali la CENCO et l'ECC. Parce que pourquoi bakoka kokoma makambo ya rumeur ya corruption, or na baréunion na biso nyonso tosalaki, rumeur corruption ezalaki te, ni likambo ya rumeur? Donc boliaki mpe te na ndenge solo. Rien. Balivre biso public. Ntango balivre biso public ndenge wana, toétudie, tolobi maintenant makambo ezalaki ndenge wana te. Nde tobimi sikoyo, tokei komi décharge nango, todépose yango na nini? Assemblée. Ozo comprendre ndenge lokuta ebandi, intoxication, manipulation, juste koloba ke tozwi 1 million de dollars, 150, 40, tout. Nayebi so pression eleki à tel point que baconfession religieuse mosusu bakoki pression te, bakomi kowangana mpe koretire bato na bango, basignature na bango. Mais ezalaki Papa, oyebi ke ozopointe mpenza CENCO na ECC mosabia. Bon, nazotia bango devant leur responsabilité parce que tozali kati na religion. Acte oyo basalaki eporte préjudice na temple ya Nzambe. J'insiste, ntango bango babimi, bapesi communiqué na bango wana, phrase oyo baajoutaki, balobi Balobi que d'abord un, balobi likambo eza solo te liboso na conscience na bango na liboso na Nzambe. Balobi que tovotaki te. Or tosalaki ndenge nini? Tovotaki. Or verite ezalaki ke vote elekaki malamu mpe mwana mobali wana alongaki. Bo bango nde baza na ba raison. Bo sikoyo na clôturer na raison na bango. Soki toke na logique na bango ke mwana mobali wana nde azali pièce maîtresse oyo soit disant favorisaki fraude na tricherie et que le président actuel Félix Tshisekedi, hein, azala na ye na pouvoir, ce qui veut dire tout ce qui est émanation ya CENI ezali légal mais eza légitime te, donc c'est sans objet, il faut kufa. Donc président, il faut démissionner parce que lokola bakosaki population wana, président faut démissionner, ba parlementaire nyonso faut ba démissionner, ba gouverneur faut ba démissionner. Bon, soki bakei na logique wana, soki bango bazalaki na vérité, pourquoi bakomemela biso bapreuve te? Parce que un responsable agit sur base de conviction. Ozala na bapreuve, tozalaki biso moko na moto azalaki te. Pourquoi batiaki biso te au point? Tala makambo ezalaki, bozalaki bo preuve ezali te. Bozoloba ke omoni biso nde bazosakana nde na souffrance ya peuple. Oyebi eloko ezotika peuple congolais agir boye? Eza pasi. Mokolo peuple congolais ekozwa redressement ya bien, eza so na pasi te, okomanipuler ye te, parce que balobaka boyo, eza na principe moko ezoloba ke l'arme de l'oppresseur, c'est la mentalité de l'opprimé. Sikoyo soki nakufaka nde makila na ngai eza na motu na bango, oyo bamesana makila ya bato na maboko na ai okana biso bango. Bango bacatholique baza bacélibataire, du moins officiellement. Du moins officiellement, donc officieusement baza bacélibataire. Du moins officiellement. Mais ngai naza marié, naza na bana, naza na bakoko. Elelo mwana na ngai ayokaki papa na yo apesi ye mbongo ya corruption, non, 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 quand même, pour la dignité, pour la valeur, pour l'éthique, on ne peut pas accepter ça, on ne peut pas accepter ça. Et puis na conscience na bango wana, bayebi eloko basali. Nakoki koyebisa yo, bamakambo nyonso ozomona, tu me donneras raison, sala découpage na biso, l'avenir nous donnera raison, c'est écuactive. Le pasteur Denis Lesi awangani basali na Nzambe nyonso, abi na RDC mosali na Nzambe asolo aza te. Ça n'engage que lui-même, parce que Nzambe na lola, chaque jour ndenge nalobi, na monde mpe na RDC, azobenga bato kokotisa bango na mosala. Yo oyebi na butu ya lelo bato boni oyo baoki mongongo na Nzambe abengi bango kokotisa bango na nini? Na mosala na ye. Et puis ya mibale, ntango Nzambe abengaki motu na ye, yo ozalaki na 2011 prela na bino lisusu alobi bavérité oyo ezali ya bino te. Crise esali, esalemi na 2018, bolobi lisusu ndenge wana. Na 2006 moto azalaki wana Malumalu, un abbé, bondimi ye te. Na 2011 moto azalaki wana, moto ya ECC, donc pasteur Ngoy Mulunda, bondimi ye te. Na 2018 moto azalaki wana, moto ya ECC, parce que otie na baassemblée de Dieu na nga, bondimi ye te. Finalement bino bozali toujours na contestation. Bon, lelo oyo bino mpe boza bacomplice, parce que selon la loi, eza yaka na CENI nde azali na pouvoir ya koproclamer barésultat. Et puis soki bacontentieux ezali, à l'époque ezalaki Cour suprême nde econfirme yango, soki eza Cour constitutionnelle. Mais ntango bazosenga na bacontentieux bana bapreuve, boyaka yango te. Bino mpe boza nini? Complice. Alors tokoki kocharger mwana mobali oyo te en tant que Congolais na une grande responsabilité boye te. Nde ngai naye kotelema, nalobi: bon, en tout cas nasengi na bino, soki boye toyeba baoyo bazali na sujet ya baproblème, totika bango, tozwa baoyo baoyo toécartaki nini liboso. Abbé Shole atelemi, alobi te, wana eza kozongisa biso nsima. Mpe ajoute, alobi te, tozalaki na 40 000 observateur, mais ye alobi ono tozalaki na 17 000 pamba. Moni badébat ndenge eza kotourner. Alors toye mpe moko susu na biso atelemi, alobi te, révérend Eyale Bosela, ye atikelaki kozala candidat malheureux na députation nationale, et puis apesi Que na azalaki na parti politique ya Alliance pour la République de l'honorable Jean Bertrand Ewanga na Équateur. Or moto oyo akotaki déjà na politique akoki kosala ndenge nini? Kosali te. Mbala moko révérend Eric Senga oyo ya ECC alobi te, ntango il est vrai apesi biso d'abord en tant que juriste définition ya regroupement politique, makambo nyonso abi bon, mais ntango ye makambo wana esilaki, ntango échoué, asalaki lettre ya nini, ya démission. Alakisaki biso lettre moko, mais totangaki yango te, tolekisi na biso. Alors cardinal Fridolin, son éminence, aye koretirer candidature ya Cyril, candidat ya nini, ya Église catholique. Alobi non, pour le moment aza na carrure te ya koorganiser nini, baélection, au profit ya professeur Eyale ya ECC. Donc toloba totikali na bacandidat oyo mibale, na bacandidat mibale wana, na candidat oyo azwi parrainage ya baéglise mibale, kimbanguiste na c'est-à-dire Malonda. Malonda. Alors tellement débat ezalaki makasi, tobimisi batechnicien nyonso, totikali biso moko, tokoki kaka te kozwa consensus autour ya candidat moko, parce que bango bazali koinsiste te, tokozwa Malonda te parce que ekozala opprobre, ekozala continuité ya nanga. Ozomona, bango mosusu bazalaki balobi te, tokoki kocharge ye te. Ozomona nde balobi bo toreporte. Cardinal azwi voie ya nini, ya sagesse, alobi tokende tokutana na weekend, bandi porte nini, conseil. Ntango tozongi mpe ba 23 lisusu babengi biso, babi te tozonga lobi, tovide dossier. Ntango tozongi, tomeki lisusu nayebisa le 8 wana, lokola tokaki te, cardinal azalaki déjà prêt, abandaki déjà kokata ba bulletin de vote po apesa tosala nini, tovote. Mais tozongi, ntango toyei kozonga, tomeki lisusu kozwa consensus autour ya motu moko, tozwi te. Mais basengaka bato bapesa rapport sur baenquête bakende kosala. Enquête ekolakisa effectivement que le révérend Eyale azalaki candidat député malheureux na Équateur, na parti politique teke mabo. Mais eye koloba na biso non, Malonda Ronsard azali décideur te, parce que na CENI kuna bazali na plénière oyo eza na 12 ou 13 personnes, bazalaka na pouvoir, bazalaka na opposition, mpe baza na société nini, civile. Bango nde badécideur, oye azali na yaka administratif technicien. Yango sikoyo cardinal alobi bon, lokola tozoparvenir te kozwa consensus autour ya un candidat, ozona na malamu, il faut sikoyo mpe tozokoka kofédérer te autour ya un candidat. C'est regrettable, aregretaki makasi. Alobi mais maintenant tokopasse na exercice démocratique, le chef de confession religieuse doit se prononcer. Alors abandi liboso, moto ya liboso abandi, atuni Malonda Ronsard. Six chefs de confession religieuse batomboli misato maboko. Sur 8. Sur 8. Donc asali 6 sur 8. Ye moko cardinal atobi sikoyo Eyale, professeur Eyale, deux seulement basali, batomboli sikoyo misato. Je crois que du tu coup, comprends que vote ezali nini. Esalemi mpe eza na ngambo ya Malonda, vote esili. Au lieu tosuka wana te, azongisi candidature ya nini, ya Cyril oyo. Oyo esi aretiraki. Aretiraki parce que alobaki ke aza na carrure te ya kosala. Ya kodirige. Malgré yango, tozongeli ye, azwi trois fois sur Cyril. Sur 8. Sur 8. Ah. Ce qui veut dire que vote moto aganye ezalaki nini? Ezalaki Malonda Ronsard. Alors débat esalemaki, esalaki vraiment mwa mpasi. Balobi vraiment mpona population, mpona communauté internationale, mpona communauté nationale, en tout cas ekozala malamu te kocréer bacrise et tout, mais c'était regrettable. Bon, makambo elekini wana, atelemi, aclôture. Ntango tobandaki, ngai nazalaki na prière. Ya clôture prière anto tosukisaki na tension wana. Mais moto oyo alekaki na nini na baélection ezalaki Malonda nini. Malonda Ronsard. Sikoyo bino koloba bolekisi ye. Zela siko toloba nano. Ngo tozoloba te, parce que soki moto aleki, azalaka lisusu moto yango balekisi ete akomi moto ya biso nyonso, confession religieuse ensemble. Alors ntango esali ndenge wana, Cheikh Abdallah oyo ya bamusulman alingaki kopropose ke bolokola crise wana ezozala, biso nde tosala makambo ya secret wana, esalaki tosursoir yango, tozongela lisusu, mais esimbaki te. Totelemi, tokei, cardinal na vice nini président na ye babanda kokende na réunion na hôtel nini du Fleuve. Alors vice président kutu alobi: "Non, en tout cas nazomona ke boza na haine contre le pasteur Eyale." Et moi, je peux dire ceci: soki balobaka te makambo ya Ronsard, ke ye nde aza responsable ya tricherie, soki fraude, nde moto aleki ezali professeur Eyale, mpo azali moninga na biso nyonso, aza na témoignage malamu, mpe biso nyonso toyebi ye. Déjà ntango tofandaki te, bato ata kobeta nini masolo ya bien mpo na ye. Mais mpo na défense, mpo bato baboyaki ya kocharge un Congolais oyo na responsabilité monene ndenge wana. Et puis na loi ya CENI eboyi te ke moto asalaka na kati azala nini, nde ntango tobimi habitude tozalaka, soki tosali nini, tosine wana, tosalaka compte rendu, tosalaka procès nini verbal. Mokolo wana tosalaki yango, tozongaki biso nyonso. Yango nde nazolobaki. Ntango tozongi biso nyonso, tokomi sikoyo na ndako, babengi biso na point focal, toke na bureau na biso ya nsima. Na bureau na nsima nde tofandi. Quorum ezalaki atteint, parce que tout le huit confessions religieuses bazalaki wana, excepté le deux. Et puis ba expert nyonso na biso bazalaki wana, excepté le deux. Mais na loi ya majorité, s'il vous plaît, parce que c'est la plénière qui est nini majorité, nga kutu nazaki remarque na bike: "Non, est ce que tokoki kocontacte te cardinal, toyeba point de vue na ye na nini na makambo?" Mais bato nyonso bazalaki abike: "Non, le cardinal pouvait pas kosala ndenge wana, parce que ye nde président na vice président. On pouvait pas nous laisser comme ça, on devait dire quand même un mot." Ozomona nde décision ekobima wana, tosala compte rendu, torelate les faits ndenge ezalaki na procès nini verbal. Tosalaki yango, tosigne, mais ezalaki déposé te. Ozonana malamu. Mais au même moment, ntango manœuvre wana ezosalema, kosigne, déposé te, tosubir pression makasi. Nakoyebisa bino origine ya pression te. Pression ezali kaka toretire banini, basignature. D'abord tomoni moninga na biso moko adisparaître, azomonana te, révérend Elebe mosusu, baye koconvoquer ye, babotoli ye passeport. Alors pression ekomaki, pression ezalaka ke toyeba koretire banini, basignature na biso. Alors mosusu ti ba SMS komenacer biso. Pression wana anonyme to boyebi bato basala pression? Nayebisi bino, pour des raisons personnelles, nakoloba te bapression euti wapi. Ozonga nde kozala pression euti wapi to retire nini, basignature na biso etu ezo kocomprendre te. Eye kosala ke lobi na yango, ntango tolamuki na ntongo, nde eloko etindaki biso tokende kodepose yango na nini, na parlement. Ntongo na kaka bopa communiqué, communiqué wana.